Oh, ils en ont plein d'interrogations. Bozomona. Vieux démon, vieux jaloux, à côté du Kambouya Fali Makasi. Alobi ye penza, il faut quoi ça Fali. Vous comprenez, nous tous le belat. Vous comprendre, hein? On a comprendre, te. A ebisingai, na roebisi ata na suka. Bota la photo bien. Bota la photo bien. Bomoni? Ok, merci. Je crois que Bomoni. Donc, vieux démon, vieux jaloux à côté du Kambouya Fali Makasi. On a expliqué bino parce que oh information on a zo pesa bino e uti na famille ya Niki Menga. E uti libanda te. Et outi na famille à Niki Menga. Donc, nous détaillé la information nous sauté. Parce que nous sous quand na ibisi bino et ama molili. Et ama molili donc ba molili to ti ke na pe batu ya molili mais na obete la bino ka moi li solo muke. Botia ba cœur ba commentaire ba zo signaler. Oui, yo penzo komi. O komi ye wana. Bo partager. Donc, Niki tanga bandaki makamuna ye oyo ke ate photo ba bébé 3K et tout ate moi vidéo moi live abanda ko sala ngona ndenge anuire falite abanda ko sala ngona ndenge a détruire papa ya bana na ete abanda ko sala na yango na ndenge ke donc azo s'amuser na ye et tout aye bana boye ba epe parce que azana ba projet na azana ba faire na ye o azo linga ya ko sala na Kinshasa. Azana l'une de vêtements na ye asali o azo linga ya na kosala ngo na Kinshasa azaki na ekaka tu aye bana etu bocha epeka ndenge zalaka nango kaka ezalaka nango kaka la basi nyonso tu boye bu makambo ndenge zalaka bocha epe mwaka makambo tango ebandi niveau makambo yango ekomaki kokendele na vie demo lokola pe ayina Fali Makasi. Fali la comprendre que vieux démon a yina ya lingaka ete. Abino, c'est le moment où on a eu peut-être profiter parce que nga moko na ko ndima mamba viol kaka ngai moko te. Na ko ndima kaka te que nga moko na zala kaka kombo viol kaka ngai te. Il faut tous attendre moi de na moi solo ba viol. Pour et ça la moi équilibre. Tous à moi de la carte ma solo ba viol. Et ça la moi équilibre. A côté na sima, a komi ko benga niki ko tia penza ke no yo penza il faut ça la ke tango penza badai ko bimana oh ezala ki mineur et tout. Muto ko za pena makanisi mso azaki na ngote mutu moko yo tia makanisi, aye ko tia ide moko boy abi e ko za pe ide a bien. Na mekananu, mutu. Mutu. Merci ma chérie Lauriane. Lauriane Libambou, Bafana. Coucou à toi ma chérie. Cécile. Mutoza mutu. Vieux jaloux, vieux démon. À côté, à comme il poussé. Maman ya bana na biso mpo fali az artiste o azo sala fierté na kati ya Congo, azo sala fierté na mboka na biso na ba mboka nyonso to azo kende, azo tombola drapeau ya mboka. Aosala makambo oyo batu basala te. O pe ba vie wana basala te. Et comme si lelo bango mutema mabe parce que lelo na koyebisa bino, na koyebisa pe Fali bisika azali avanda na kiti ya yokanga yeba ke vie na linga kote. Et puis yo moko place ozali oyebi yango pe ke vie wana linga kayote ayina yo makasi. Mais na yebi te erreur dini soki ko bosa na ndenge za kaka muto bosa ni eloko di esala ko kende ko kanga malisusu na ye. Tala lelo. Vie na biso wana inaka papa wemba ye wana na zolobela. Ye wana. Siko ndenge nini vie akoti na makambu ya Fali pona nini akoti botu na nga pona nini akoti na makamba Fali. Pona nini akoti na makamba Fali po luka a détruit carrière a Fali a détruit Fali pona nini. Nazo mela mai nazo ya nazo ebisa bino pona nini vie
Demo akoti makambu ya Fally Ipupa. Akoti yango pona ni pona nina lingi ke bazala. Bomoni teke na maramba niki. Mutu mobota na ebana bozana bana comment ko violer yo. Eza ozaki na 16 ans, ozaki na 15 ans. Ba chéri musuba ezala ngaba bazaba 15 ans bolingani na bino so eza amour ya solo mwasi andimi mobali pa dimi bosani na bino pe ba makambu na bino. Comment bande ko kende na koto neti kende neti ba koto viol e bando kende ndeni nana pesa ki ide wana e koma neti ide ke ya maramba viol nazo ya mera na onjia e bon nazo ya je demande ga ka osanga mungo. Bon non mais la jus de citron na gingembre pour la reconda kaka. Oh, nous sommes à la régime. Jus de citron, à gingembre. On a un musicien, on a un contre les musiciens, mais on a la vérité parce que les musiciens ont la vérité. Donc, comme on a makambu, les cas qui avaient des mots et tout, makambu oyo. Et les carabans déjà, les caca, il y a viol, il y a danseuse, tout le monde a qui a bino pe bon monde a qui a dès que ezala ki ndenge tambola ki na ba procès ndenge les cas qui parce que ba marambusu biso to yebi to linga kolobate parce que to boya na biso to tika kaka marambu ele kaka ndenge zo le kawana mais to yebi ba marambu belé to yebi penza marambu belé so to lobi ba marambu belé to yebi penza mo ebelé pe ya ba vérité ya solo. Vient na biso azalaki na procès na poto. Azalaki na procès na ye na poto. Ndenge kaka na ebite na bato ya poto yango bazaba lobaka baza mayele. Na bato ya Kinshasa yango ba intellectuel to nazo comprendre ki mayele na binote ki intellectuel na binote. Mutu ba accusé ye da viol, séquestration ya ba fille et tout. Ba accusé nango to mona ki biso nyonso tout olanda ki marqué tout olobela kango te mais to landa yango biso nyonso tout. On l'a condamné de 2 ans avec sursis. Mais Congolais lobby que bah quitté. Ah! Moutou va condamné 2 ans avec sursis au lobby que bah quitté. N'amène tant bah lobby 2 ans avec sursis. Bah lobby sursis. Bah lobby que il faut ça dans la carte à boloko non. Mais on a condamné. On a libreté. On a condamné bazo landela yo bazo telela yo. Bazotane la yo tant ngana sekaka tant batu bayaka abalobaka ke a violate est-ce que viol boye bisangana mpenza bino ba mama viol ezani parce que ngaba viola na bango ngai te boye na yeba penza mama viol ngo ndenge ezalaka penza bien ezate viol ezani po lelo na koma koyoka na bapoto kuna ata mwasi oyo bobala ni na ye soki o forcer oyebise ke o bimba na yo o coucher na ye na makasi na force posa mobali na ye mindele balobaka ke eza viol parce que azalaki d'accord na yo te balobaka ke eza viol siko tangu yo ozwi bana ya bato ya mike naloba ezala o bazalaki mpe misusu bazalaki mpo misusu baya bahypocrite baza ebele bayaka kokosa makambo ozwi bana bato ya mike parce que toyebi ndenge lekaka nga nakenda kosigner contrat kuna na boya kokende 2 fois nakenda première fois na boya na ngai wana na tolongwe viva na boya na bino vient des mots kutu appelle tala bota ratina niveau na la 5 vient de moi benga bido ndenge za boye yo penza na ngai photo bota penza mwana na penza photo pese kombo ako nabi nandeni nabi tuninga bolo nandeni ebala no ndeni nanzela nini sikomozo mutaza dela ba idea bongo 2 fois dernière fois tant na longwe pa wera na kenda wana kutu penza na signer na contrat que lundi penza na kozwa voiture na kozwa mbongo ya garantie ya ndaku na kozwa penza nyonso tout boye makambu nyonso tout mais na boya kokende pour na boya kokende après wana na zwa pe mbongo kende ça la suite makambu nyonso makambo nga na monaka na binda mikutu na kotite de na moni makambu bodoki seke ngelo penza
il faut na pakata ngo mbango. Donc na kima na ngai na kima bitete anga na oke na ngai te. Boyebi amandi via te na ngai ya combien? Quand na signé un contrat pas mana soit ku tata biki pamba ya yete mais via komela nga penza ke na kanzo na contrat parce que on a nazala ba témoin avocat na ngazalaka na une copine à moi Ginette Kolonga et donc elle était venue avec moi comme mon manager accompagner nga comme mon manager et tout via le binom de zayo au signé contrat boy même ceux qui au boy kokota il faut dédommager nga $100,000 nga $100,000 la redédommagement na zuni na ko na bini ata ko binate na ziate eloko ko zoate bongo $100,000 la redédommagement ya likambuni donc to boucler koto wana to kende siko pourquoi vient à côté likambu ya fali na niki parce que muto azo pelisa oyebi ke ba musicien belé bazana sima likambu ya fali ba musicien ebele na ebisi bino lelo ba musicien ebele bazana sima likambu o ya fali na ba musicien o bazalaka na poto bazana sima likambo fali oyo bazo tinda penza bazo bangonde penza ba opelisa moto sala koma finga kende tiko tinda ko pesa ba ide ba kende na ba tribunal bazali mais bazo posa na ke ba makambango basala biso peto yebi ba obosa na yango ndela lobaki mutu ba condamné 2 ans avec succès bino bolobi non ba quitter mais boza mayele bo abato mayele ngo boloba boza mayele comment bokoy ko raisonner bongo penza mutu ba condamné 2 ans avec succès bino bolobi ke ba lobi bien ba condamné mais bino bolobi ke non ba quitter via zala ki a quitter te via makambo sila quitter makambo zala ki toujours en cours. Parce que babande kolandela kozwa ba preuve mususu parce que il y avait d'autres filles, il y avait d'autres sœurs oh ya basi bazalaka bango pe bazaki na besoin ba témoigner bango pe bazaki na besoin ba pesa témoignage na bango bazalaki parce que ceux qui besoin se rappeler bien. Condamné que des avec succès parce que Andima qui que non la fille oui je sortais avec elle mais elle avait nié que elle avait 15 ans qu'elle mineure je savais pas qu'elle était mineure yo comment moi na yaki na epa na yo moko mona ki bonza so otali moi no bomona ke o aza mineure yo moko po sali passeport na acte de naissance na em kolabota maki eza pe mineure comment ko lo bakoye bakite. Comment ko ba toyeba kite vie na motema mabe na yebotu na ngai nini nenge bandeko ya basi o bazana poto na kotanga baza ba Bénédicte ba Françoise Marcation baza mo ebele o bakimaka seru wana batikaka seru wana pona vie parce que soki potali balongwaka seru moko na fali pona vie fali mutu atinda bana wana bakende kofunda ye ke ye aviolaka bango pona vie na mutu na ye fali pa ye biango na mutu na ye eza ke fali mutu atindaki bana wana bakende kofunda ye po bakanga ye yango tanke fali atindaki bango bakende kofunda ye po bakanga ye akoye kolinga fali te akoye kolinga fali a avancer te yebe kaka ifo luka pe kaka na ndenge moko ka bakweya pe kaka na maka yebe kaka fali akota pe kaka na kati po bakoma dete so boza mwa de esala mo équilibre donc so babeti ya yo boye babeti pe ya moninga esali mwa elongoli yo mwa soni alors que fali atikala ko violer te fali azane jeune donc jeune ko ok so ka lingi mwasi ko boya te azala makambu pona vie bana wana ndenge bafunda ye ki aviolaka bango akangaka bango eza fali mutu wana na yebisa bino vérité oyo uti na famille ya Niki ndenge vie ye moko azotia pression kuna na famille vie azobenga na famille ya Niki azobenga na yebisa bino vie azobenga aobenga makasi po vie atikaka likambu te ye atika likambu te
aobenga makasi azobenga makasi azotia penza pression azotia penza ko boyoka kala te ba audio ekobima awa ba enregistrement ekobima ya vie awa kala mingi te ba enregistrement ya vie ekobima azobenga makasi azotia moto. Mais pourquoi nous détruire moi na yo moko sale nous détruire les sous pourquoi yo moko donc vie azana sima makambo oyo ba musicien belé on otanga kombo te pona boye kotanga ba misusu bazana ba Paris boyebi bango pe balingaka pe munani falite baza pe na sima makambo. Parce que Niki abandaki na yango loko moko ezaki na go beige azosala na ye abando osala ngo te na ndenga luka ya nuire fali to nuire nana to nuire bana nana non bata ba page nde mutu ba komisi yango ke Niki alinga nuire fali nuire nana nuire bana nana bango bo komiti ko luka kotia rancune conflit entre bana Niki bana nana alors que baza bana tata moko lelo so ba mama na bango bazate papa na bango azate bako simba na ka bango na bango wana bo simba na ka bango na bango wana po ba kende liboso mais bino bonibo ya ko tia division bo détruire na kimotema na ki jalousie na bino so bo linga ka fali yango lokola bokoma alinga bino te e komi jalousie na bato o ya linga kana bato ya bota na bango bozo ya ko se couvrir net ke na bolingi fali bozo finga Niki po bolingi fali bozo finga nana po bolingi fali po bazo nga ba salir fali yango bino bozo finga bango bozo humilier bango po ba salir fali te alors que bozo bosana ke tant bozo finga bango lokola baza na lien na fali